cantando así va tamburile. Yo me puse a ver, y se puede tomar venta. Con mis amigos se puede ser chibuquera, y para ser yo cantando así va tamburile. La tamburile antigua ya se entiende, la tamburile más si voy a usar.
yali watuwa ukarasitini mu Yerusalemu mukekira Yerusalemu tuunisa ikirikisa Yerusalemu etuka tata tukondoko kasisi la mata Yerusalemu kine kekareke ya kema kumone saba lungone ya mtaku mpulai watusisa lungoko mandezi itata kumambata fisi ifyuma mluki wakona nsabaya tata kumambata kutulubi ya kule yetu dina tulombele kwa sirito tata mfumo mbanza watu tela mana betu bana bako tokubana kiambote faki Ai mi se lemnita da fumoare.
Asidito, tata mfumwa mbata, kiambote, mkungwa si, mwane tata mwanda velela, mkungwa si. Ye mwana. Ye tata mwanda velela. Sedeto tata mfumo mbanza beto bana ba kutukulombela bakafulu watu sikidikisa Sambuza nge mfumu itu su Kristo Yozola kwa nge tata nzambi wase Yontuwadi wange tata mwanda wafelela Bika wakwa masikilanga Muna yetu tuka waya kwa yele mfu Se ye mwani tata mwanda wafelela Amen. O nkombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santu. Lelo ezali mukolo munene. Le 24 décembre l'an 2022. Soki tokanisi na mae oyo malekaka na 1959 na date ya le 24 décembre uno lumbuki kinene le 24 décembre donc lumbuki makumole yeya mumana makala muna 1959 Vua funda di mosinka mavua, makumatanu ye vua. Tuyindu di mana makala mpasi kwa bankaka. Kadi tata simu kimbangu, wabaka salukine kenavuga tata nzambi. Lusiku dusu kwa tata simu kimbangu vonkanda wandombe mumpasi wene na. Ngeye kakafutu wakatula muna mpasi. Kanda wandombe. Anakintete tata simu kimbangu wakala. Kadi salukia mpasi. Kina kina vondyo muntu. Wena vondyo, wena yezai wa mpila nkaka. Bonzo bampangi zetu, bana baza kutuyadila. Kanzi, katula nkangu na wayalu lukwa bantu bankaka.
jambu lya mpasi lya moneka kanti tata simukimbangu waiza tambudila kunima neti zitukyo kyo kangamane kanti neti kakati yambu lyo lyo na teye nsuka bankhaka zetu bakangamane sambidila munsiza mfinda mubifuta bazizilika ka mudiambu lyolyo kadi tata simukimbangu abazayisa vudiambu nsamu waludi wenenaka wakimuntu ko wanzambi bankhaka zetu batambudila kangama kanti luyalo lwanthangwa mpila yina mindele ba belge batoma fi mpa nsamu bizimonavo nsamu waludi wenena wa nzambi ewunu ilumbu batavundi kaluna swami liyakakho lusambi lakwenu wanthenda nkhongolo bonso buna busambililanga bantu bahonso no talet uno kiki mna mpasi zina za mona bankhaka tezo kya makuma ya mamvu sambidila mumfinda kanti mulumbu kya uno luyalu lwafala mamwini vondio bika binasambidi kwa kunganda kadi nzambi batasambila nikamboyo ndenge toko yemba kana nzembo soki totali pasi ya bakoko ba mungu ba monaki ko sambila na bazamba na kati na zamba bilokwa ndenge na ndenge kasi lokola likamba tata simo kimbangu utaki solo ipaya tata nzambe biloka mabe nyonso wana babanda kukuta na unda kati na zamba esala kibango ata likambo mokote soki omoni mutu na leta na kati na mboka mboka nyonso ikimi bako kima bako kanisepete bayiko kanga bango kasi makasi kaka na kati na mabondeli leloyo na le 24 décembre 1959 mundele aye alobiete tikete batoyo basambela na bango ndenge bangomba nyoso iko sambela kalibanda pambate tomoniete likambo na bango eza solo ya tata nzambe ezali baza kokanisa na nzela mosusu te baza kobondela na bango ndenge bato nyonso ya nzambe bakobondelaka yango solo na bakoko na biso na mukolo wana ezalaka esengo makasi na ye moko kutu papa mfumo longo papa yangenda kuntima azalaka emotionné tango babengisi yeke yakakozwa mikanda pamba te topesi bino bonsomi yakosambela kobondela kotonga baparoise ndenge oyo batanga mibanganga nzambe nyonso bakosambela katoma ngomba nyonso oyo ndimili kolo yesu donc ezali mokolo ya esengo solo tozali kosolola na papa simukimbangu nkyangani kuna omboka Kinshasa aza koyebisa ngai papa mbenza senga na bandimi ndenge tomati na nkamba kuna tosala mabondeli makasi pamba te bango moko balobelaki yango ete na mikolo oya bango nzela
yalikolo italaka ya kofungwa ma. Onyonso tokosenga, bango nyonso misato ya bule, bamvuala misato, bako yoke la biso. Yango yebisa bandimi, mabondeli, makasi. Pebo bosa na te musala, jeteki. Ezalinde. Oyo mouvement ya yambo, oyo papa diangenda. Na 1959 wana na le 24 décembre. A pesaka musala, alubiete na pesibino musala. Binonde, mouvement ya yambo. O na pesi musala ya kotonga lingomba. Yango vokoli msanga na kokende musika mingite. Toyoka yemoko papa diangenda ndenga lobelake yango na mukolo wana jeteki to lingomba nyonso bokolimisa biso muke malgré ngonga mesoki tokotiaka maloba nyonso wana pambate na tango wana mingi tozalaka te tango bakoyebisaka biso. Toko kanisa, eske o ndenge ba yebisi biso, ezali, ezalaki ndengwana, to eza mpe deforme. Yango, toko tiaka, malobe ba papa, pe toko yoka mwa historiki muke, oyo to bongisi, nantina ya mukolo, oyo ya le 24 décembre. Toko pesa nzela, na bato ya presse, pe ndenge na sengela ki bino mwa ba commentaire wana nyonso ndenge na sengela ki bino yango opesa biso yango ba papa tokembo so bazali wana ba yebi makambo nyonso wana me to opesi manso na kati na presse na yepe aza na kati na presse pwete bako opesa biso makambo nyonso wana. Pe kuna na korali Yerusalemi. Boko bongama na tina na banzembo yoto senga kibino. Pe jeteki yomoko, topesa kibino banzembo. Banzembo nyonso wana, bo bongisa yango, nyonso wana ebimaki na nzela ya le 24 décembre. Kokanisa mukolo oyo. Denge yemoko, papa mfumwa longo, papa dengenda kuntima, tango azako sangi sabino, tango azaliko kanisa mai maleka kana miso 59. Donc, e sengu ya ndengu wana na papa mfumwa longo. Yango presi, topesi bino nzela, na lumbangu nyoso, opesa biso makambo nyoso wana. Ya soro, makamatunde na biso, na tango,
manto. Malgré mutuazana mayele, azale kuta, kata azale kuta la kaka awapi, kembahu, fambati azale mtu mwendu, azale yele kwa wazangitina. Toka kami zomoni pasi kuleka. Mingi bakala mene vika muna bango. Na kubumba na babu mbilika. Tango kukaki. Na le 17 décembre 59, malade wani zalaki nangai na tango wana na kamoka. Kasi 23 décembre nabima, na kase nandaku, na le 24 décembre, l'état belge, oya kangibisu, alakibisu pas, na tango tango tini mutu, yaka na biro. Nazare li kamando kine koko pese. Na kama timba wano batu ito kaina mta karambuila. Chokumi kuna. Ha, mkana no ya goyo. Bada lelo bokubode na nibana. Tangu na kama ti arete na tangi na bandi kulenga. Papie izaraki na maboko. Ebye mutindi izaraki kulenga. Lukula mutu alingu kukweya. Fone nini? Na banga ki. Na hibi tendengi wana kumaki. Natani, mai mabani kubimangana misa. Eskisele ya solo, kubie, izalini. Minakani si periode de tolerao. Kwa hivyo atakwa ya misu. Haa, bongo kenda na inga. Mbaje, sa tumbo kenda na inga. Mbaje, balubi ete, oye, goya. Ya kaka. Na, okay, mususu. Bo! Batata mususu, basara karambuka, batini, bukata na bana na bango. Bana, toke ete. Binu mwale kusambi la zambia simo kimbangu. Tindi langai, oru yangai mpamba teto ima labu ndema kukanga yo, boko kenene yu na inga, boko na kukufu na sina, nibanga wana. Ebe, mingi batungi sima. Katoe bachaka yele mwana nzame, oye ko ya, ya. Bakanga mina lika mwana mwana. Sika na uto mwana. Mwana wana, lakitinga pasi na tanyi mbala misatu. Guvernera za kutara kangai, na oya zareke komisee provincial na yena sekretere provincial. Baya kutaka ngayi na tangi disusu. Francais bungi ngayi. Balubi omu nini? Ngana lubi nazaku lota ndoto. Ndi izali ndoto te, solo, kende na yo. Sika soko mbonde la dibanda. Na kamati watiri na kumi na mbunu nandaku. Na bengi mama to bonde. Mama lubi, pwani babengi laka yo, to bonde la riboso. Tumonde ile isili, na lupita tufi mkanda, bada tango huyo, tukuba kukangamisi ni susute. Tadi, masi nangepe mayela masili, menukula makulo baka. E, sengo, oye kuzala kama utuwa muti mwana kitoko, ya kuzala abena kasi na mutima. Kasi, na butu wana, na mkono wana sank na tongo, na mwani, bashiteki, bayeko yemba. Ebe na tawo na pesi bango sabwana ezalaki na bango kula pendoto c'est vrai na lakisi mokanda ba sepeli banda tawo wana tokobonde laka momo kemoke merci na komba tatamo na peta tamo lio mosantu maloba huyu tuyuki ezali message ya papa ya ngenda apesa biso le 31 mai 1981 na Kinshasa, na centre d'accueil. Papa Dengenda, message za mwa mulayi. Parce que na continuité na ngokuna, alobaki pe, nenge ba mindele ba pesi biso, autorisation ya kosambela. Susi na ye, ya mingi ezalaki, lingomba ya Eglise Kimbangiste, soki ye kokota na Europe, e bandela nanu na Belgique. C'est pour cela à niveau ya Belgique na 78 ezalaki nano église té mais ezalaki ndenge tuzobenga lelo CK nde ba démarche ya CK na 1978 nde ba pesaki bango temps ba yebisi bango ba ko répondre bango après 3 ans nde le 27 avril 1981 nde roi belge a eko signé ordonnance au élobique église kimbangiste bandimi yango na royaume ya Belgique e bandako evreto ko sambela
librement. Donc, ma palérinisme est à kuneza moi et belé. Ce qui te suit par contexte, bandali solo ndenge bandeli ti et komina mokolo ya lelo. Na le 24 décembre 1959, ma pesi autorisation na église kimbangiste. Mais avant wana, le 17 décembre, papa d'engenda lobi a kote gindako. A kote gindako abimi le 23. Donc, plus ou moins, à Saraki 7 jours. Kobimanae abimi le 23, le 24, ndebati. Mundele, gouverneur a tindaki, mutoya ko bengae, po akende ozoa, mukanda ouyo, et koma ko sangisa biso na mokolo ya lelo, ya le 24 décembre. Nde, le 27 avril 1991, le 6 avril, sima ya kofongola temple, na biso oyo toza lelo, le 27 avril, nde, bandeko ba belge, banoko, bandimi, église kimbangiste et evre librement na Belgique. Et si ka souci ya papa d'engen de zalaki ke soki église kimbangiste e kokota na Europe, tona mikili ya papa ya na poto, mais souci na e zalaki e bandela na Belgique. Parce que tu yebi ke ba belge, bango nde ba koloniser biso. O soki bango ba zui yango ya liboso, bango pe ba kozala batu ya makasi ya kote ya likambo ya tata Simon Kimbangu parce que ba belge ba yebi tata Simon Kimbangu mie koleka biso. Nde mukanda wana, oyo ba pesaki ba ndeko na biso na Belgique. E komelaki papa Diangenda na Kinshasa, ezalaki na le 26 mai. 1981. Donc après le 27 avril, le 26 mai, mukanda wana ekomaki na maboko ya papa Diangenda. Yango papa tunaki lelo oyo banda papa Simon Kimbangu kiangani atiki biso ake Brazzaville. Abimaki pe le 26 mai. To yebite soki eza coïncidence to ezani. Nde to yekozwa référence na yango na bandeko bazana poto na moniteur belge numéro 94 du 16 mai 1981 de ba publiaka yango officiellement na journal officiel kuna na Belgique. Le 27 avril wana papa Diangenda alobeli biso pourquoi kaka bango ba belge bazeli le 27 avril pour que ba signe mukanda. Nzoka na 1959 wana mama mwilo atikale kotika elaka. Kebotika ngai na kende. Soki nga na kei nyonso oyo bogoza nango posa soki kaka bolobi nga noki noki na senge pa ya tata na bino asenge pa ya nkolo Yesu nde solution tokozwa yango mbango. Nde eye ko coïncider pe kaka ke le 27 avril na 81 mokolo ya mama mwilo nde ba belge ba eko signé mukandana. Histoire ya lelo eza mwa muke molayi je crois lobi na carnaval papa ko pesa biso mwa temps pour que tocha yango intégralité na maloba ya papa fuma longo ndenge alobelaki yango et puis na ndenge lisanga ya jeteki et comme la cahier na le 25 décembre wana na 1959 pona lelo banzembo peza mwa mingi papa kosenga usilisi bwe na komba tata mwana pe tata moli mo santo amen. Merci papa journaliste yango tolobiete lelo ezali mu kolo munene ya kokanisa solo ba discours ekotanga makana tango ezalete na mokolo wana likambo oyo ezalaka soki kokanisa ona tango wana ezalaka esengo papa kisolokele na papa mfumalongo papa dengenda kuntima omboka Kinshasa awa na nkamba papa mfumwa mbanza
na koral Yelusalemi na tango wana awa tango bosomi ezwami ya kosambela libanda na lingomba ya tata Simu Kimbangu banzembo ebimaka yango toko kangisa banzembo nyoso mibale wana na ndenge yemba maka toko senga papa de la ville na pesi papa de la ville na pesi charge pa na yo oyoka banzembo wana bongo olembo lango na lingala elobi nini korali Yelusalemi banzembo mibale wana. Libération tozalaki na maboko ya flama na tango wana ndenge tolobeli yango bakoko baza kosambela na kati na bazamba awa na Yelusalemi depuis le 6 juin 1921 nkamba epanzani bapanzi yango batu nyonso bakimi baki kofanda na bamboka msusu bamsusu bafandi na kati na zamba mundele aye kofanda awa mundela moni ete lokola bakoko na biso bakimi na kati na zamba basoda balanda bango na kati na zamba kasi na maboneli tata Nzambe atika ki bakoko tena ndenge nini baza na kati na zamba kasi tango basoda bakolanda bango basoda bakoteli bango na bafurumi oyo tokobengaka na kikongo banzulu soki bakoteli bango na basokoto na bango wana ai moi ba resiste zate bakimi me entre ta bakoko baza na kati ya zamba baza kobondela bafurumi wana eza koswa bango te bafurumi wana etika lakino leloyo me eswaka lisusu te na ndenge wana ntango wana ezalaki bato bazali koya kobond kosokola na mai ya nkamba basoda bazoyoka bana te ndenge baza kolela kuna bazoyoka kaka magorodo na bagrenui ndenge baza koyemba okasi ya tata Nzambe kasi banda na le 24 décembre 1959 balobi ete bobondela na bino ndenge bolingi bosokola na bino mai ya nkamba ndenge bolingi bagrenui wana solo etikalaka moke donc na tango bana baza kosokola bana baza kolela oyoka eloko mosusu te kaka bagrenui korali moka ndenge wana mpona nini kobatela likambo oyo Yelusalemi Tukulilu nudanilu Twalisu wakuluzi Ofala ogutu ya mbuni Maonzo matuwane Tukulilu nudanilu Twalisu wakuluzi
Jerusalem si luvutu kikon. Lutomo mi alongo kankari nkunga mine mi antama antama mi otita kuna vila kani luvutu kakon. Papa de la ville na pesa kio devoir wana. Banze mbo wana ebanda kiko yeng mbama na tango wana bakoko. Bazana kati na zamba kolela. Tango nini tokozala na liberté ya kobondela ndenge baninga bazali kobondela yango lelo yo eza mokolo ya esengo le 24 décembre. Oui papa de la ville o kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo na lotomo ya papa fumambanza papa songya nzila nzembo ya liboso Yelusalemi auti koyemba elobi boye tokangwami tobiki na ngolo ya Yesu Kristo falao c'est-à-dire l'état atiki biso makambo nyonso makokisami. Bandeko, to sepela, pambate to tikali li soso na mawate. Falao, elingi kolobaleta, atiki biso makambo nyonso makokani, makambo nyonso makokisami. Nzembo ya liboso elingi koloba bongo c'est-à-dire tozalaki ya kokangama kasi na ngolu ya nkolo Yesu falao oyo azali mokonzi ya leta atiki biso makambo nyonso makokisami yango wana na refrain balobi baninga bandeko to sepela pamba te tozali lisusu na mawate falao mokonzi ya leta asili kotika biso asili kokangola biso makambo nyonso makokisami nde ezalaki na mokolo oyo ya lelo ya le 24 décembre 1959 nde makambo yango ekokisamaka totikala lisusu na bowumbu te nde na nzembo ya mibale awa azali koyebisa biso ete nayebi te soki bino bowuti wapi nayebi te soki bowuti wapi nkolo yaka obikisa biso na pasi oyo na mboka oyo ya pasi biso tozali yaka obikisa biso tozali ya kokangama na minyololo bakingo na biso esi esiki ebimisi bapota nkolo yaka ete okangola biso banza banzembo mibale wana ne réponse yango toyoki na nzembo ya liboso kolela ya bakoko na biso na nzembo oyo ya mibale ete bakingo na bango ezikaka ebimisa bimisa bapota na tina ya kokangama nde balelaka epai ya nkolo Yesu Masiya nde na le 24 décembre ndenge tozali lelo réponse eye falama tomokonzi ya leta akangoli bango pe makambo nyonso makokisami nde wana banzembo mibale oyo bandeko na biso ya Yelusalemi bayembi okombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Merci papa de la ville tozokende mwa lombango jeteki. En 1985, papa Mfumalongo, papa Dengenda Kuntima,
aye kosala biso rappel tozo kende mwa lumbango lobi tango tokozala na carnaval ne bokoyoka ndenge nini ye mfuma papa mfuma longo papa dangenda kuntima asengela kayango banjembo oyo nasenga kibino kuna na Kinshasa na papa oyo ya Kinshasa nasenga kibino banjembo misato wana ezali ya biso bajetiki tozali kosala kaka rappel na maye oyo ndenge tozaliki na papa mfuma longo papa diangenda kuntima Oh!
nje mbone zona kikongo. Bomeka kia kuna Lingala. Muke. Yomo kuzawa nale. Nje mbo ingiko loba nini. Oya liboso. Yami bale pe yami sato. Ye moko papa mfumwa longo, papa diangenda kuntima, mutasenga ki banzembo wana na biso bajete ki. Ok. Merci papa, na kumbwa tata mwa na pe tata molimo sante. Nzembo ya liboso, wanlongo ngena kwa se diwa mfidi sa. Nazali ya bule, nazali ya petwa, na tata oyo atindaki ngahi. Walongo ngena kwa se diwa mfidisa. Nazali ya bule, nazali ya petwa, na tata oyo atindaki ngahi. Refrain. Walongo ngena, walongo ngena, walongo. Kwa se diwa mfidisa, nazali ya bule, nazali ya petwa, na tata oyo atindaki ngai. Nzembo ya liboso, yango wana. Yami bale, lulungi sensi lumieno wa, boko kisa, mokano na bino. Yatambo la kimpove la kiasi. Na yambaki lobeli ya tata. Abengaki bampate ya mokondi. Oyo ebungisa maki epai ya satana. Telama pe omema lumière ya mokondi. Omema pole ya mokondi. Panza sango ya mokondi oye wuti na likolo. Elikia na biso ezali ya kozela mokondi. Akoya kopona bapetwami. Pe tata simo oyo azali wa ngunza. Yende tokotala. Akoya na mapata pe na likolo ya ngonde ye akoyela nzela wana. Wana nzembo ya mibale. Ya misatu. Mfumunge wambote, mfumunge wangolo, mokondi yo ozali malamu, mokondi yo ozali makasi. Bolingo na yo ezali ya bokamu sabatu. Tika yete okumisama. Yo osalaki likolo pe mabenge wa vanga zulu yentoto yo osalaki likolo pe se. Ye wafulu sabio bile kwa pe yo otondi saki na likolo awa na sepe likolo biloko ya ndenge na ndenge. Opesaki biso Yelusalemi, opesaki biso kilongo. Ye kilongo donke na kilongo ya molimo santu ya solo. Kembo esengo pe imvuama bomengo. Opesa kipiso biango. Oyakiko lakisa biso lingomba oyezali ya elaka. Yango anande nzembo ndenge ya misatu yango elingi koloba na kombo ya tata mwana pe tata molimo sante. Amen. Na nzembo oyo ya mibale. Esika wana papa mfumwa longo, papa diangenda kuntima. Asengaka biso na jeteki. Toko panza. Likambo oyo ya papa Simo Kimbangu na mokili mobimba. Toko lakisango epa ya batu. Na mokili mobimba ete tata Simo Kimbangu ye azali nani.
esika wana nde aki kosala biso rappel eke na tango tokosalaka ba pièce théâtrale oyo ezali eke ya tata Molimo Santu donc histoire ezala déformée te donc ba pièce ya théâtre toza kolakisa ndenge ba papa bazali kotindela biso parce que tozali na esika moko oyo ezali ete ntango tozolakisa ba pièce théâtrale soki tolakisi na ndenge ya mabe mutu azwi oyo ayebi te azwi nga na monelaki yango bato boye na jeteki boye yango na ntango toza kosala ba pièce théâtrale oyo etali ya tata Molimo Santu ya bapapa donc fo totunaka liboso na ba mikolo oyo bazali ete bayebi likambo ndenge nini ezalelaki po soki to deforme kaka pièce théâtrale moko oyo bapaya bayebi te bazwi kaka ndenge bolakisi yango yango na esika wana na lobeli na nzembo mibale na ndenge tokolakisaka ba théâtre fo totundaka nanu ba mikolo oyo bayebi likambo yango ndenge nini ezalelaka ndenge bakonzi na biso baza wana salaka devoir oyo ezali eke pièce théâtrale toyebi eke na basanza nyonso oyo ya mobu tozalaka na ba événement oyo ya lingomba badate ya événement ya lingomba na ntango wana bolingi bolakisa pièce fo botuna na bamikolo ezalelaki ndenge nini yango nde eza koenrichir mingi lingomba pe na bashersher oyo bazali ke balingi bayeba likambo yango na l'an 2003 jeteki ya mokili mobimba babengaki biso epai ya tata Molimo Santu papa Simon Kimbangu Kyangani na ntango kaka wana pe ye azali kokende na mboka Brazzaville mais ye asengaka biso eke biso nyonso jeteki ye azokende Brazzaville mais biso nyonso jeteki tomata o Yelusalemi na le 24 décembre l'an 2003 tozalaka na ngai awa maloba oyo papa Simon Kimbangu Kyangani atindaka biso toyebi yango malamu ete bokende jeteki bokende kosala coup d'envoi na botongi Yelusalemi na yoka sango na l'an 2003 liloba nini yango wana ande kaka na jeteki na ntango wana papa Simon Kimbangu Kyangani apesaka biso nzembo nzembo wana eza na Lingala jeteki nkamba napesaki bino nzembo wana bobosani yango soki bobosani yango boloba osenga wana toyebi yango malamu nzembo papa Simon Kimbangu Kyangani l'an 2003 jeteki lokola yebani na biso nyonso jeteki toyemba mosala ye papa Simon Kimbangu Kyangani atindaka biso coup d'envoi na l'an 2003 ye wana aza na mboka Brazzaville ti pointe noire totikalaka na bino awa na ntango wana papa Adrien nyonso wana tozali kosala kaka a titre de rappel tozali kosala po ntango wana mpe mingi bazalaka te oyo toyebaka te po ete tokoka koyeba banzembo mpe ya kalakala wana si tobungisi yango wana papa Simon Kimbangu Kyangani aza koloba na biso jeteki Ya Rabbi,
Na bango, ane mo la ma.
Merci Faki. Wana e bandeli ya musala ya papa Simon Kimba Nkiangani. Na biso bana jiteki l'an 2003. Wana ye azana Pointe Noire. Biso tozali nabino awa. Yango ye posa na ye biso nyonso tokoka kosepela. Kasi mingi oyo tozali ete tata Simon Kimba Nkiangani azali kotinda biso pe kolakisa biso nzela ya solo, kasi tokanga mikaka na banzela ya mabe, ya misala ya mabe. Ye alobi ete soki toboyi na biso koyoka ata mibale to misato oyo bakoyokela ye, nde ye bango nde wana akosepela na bango elongo. Yango avertissement apesi biso ngonga ezali nanu ndenge ye azali koteya biso. Tala lelo oyo akendaki omboka Brazzaville ndenge tolobeli yango banda le 28 mai kino lelo oyo nanu azongi te na nkamba mpona nini koteya Brazzaville pe Kinshasa. Yango biso batozali na nkamba mokolo na lelo ndenge atindaki biso malamu toyoka ndenge ya message azokotindela biso po ete tokoka kobika toyebi ete awa tokoyaka na Yerusalemi mabondeli pe misala. Na mabondeli ndenge baza kotinda biso tobosana te mutu na mutu aza na likambo oyo eza kosala ye pasi. Soki obiki te wana na buzoba na yo moko pamba te baza kotinda biso na kati na mabondeli na misala. Misala oyo ndakisa sikoyo tolingi tobima libanda musala oyo ekosalema kuna ndenge tolandi programe teatre ezali pe tintani mwa mbongo wana yango nde ezali kotonga Yerusalemi. Yango na makambo misato oyo batata batikilaki biso yango kaka tokolanda po etokoka kolonga na kati na bolingo mibeko pe misala okomba tata mwana pe Molimo Santo. Amen. Kilika tokubikelo moko tatako moso totambuli kwa mfumu mozolakasi mwane tata mwana velela ukumbwa se ye mwana ye tata mwana. Thank you.
nzambe fumwe tata mwana inge ye papa nkulutu papa kisolo kele lukelo papa fumwa mbanza papa dalunga na kyangani papa fumwa longo papa dengenda kuntima inge ye kwako papa simuke mbangu kyangani pevya longo mwanda velela betu tubatu bendo banzambe lutuke bele tunka suka tulweke mulopu la kiki kamongolo za betu sisi nukamu edikadene lukumi kamakutolo Enza muza ngefu mwitu su Kristo Yo zola wangitata nzambi wasi Yo utuwadi wangitata mwanda wazelela Bika wakwa masikilanga mwete tuwa kwa yelevu Se ye mwanitata mwanda wazelela Amen